Gloire, gloire à l'Éternel. Louange à toi, oh Dieu. Merci pour ce temps encore que tu nous accordes aujourd'hui avec les mamans et un papa qui est là en train de nous guetter. Il regarde et puis il dira quoi? Le papa là, tu es béni, Père, tu es béni, papa, tu es béni, Marie, tu es béni, tu es là. Hein? Donc, les mamans, vous êtes bénis puisque nous continuons. C'est le mois de la femme, le mois des mamans. Laissons-nous encore continuer avec ce que nous avons à dire. Et puis, à chaque fois que je présente l'émission, j'oublie de signaler à nos bien-aimés qui viennent d'entrer et qui nous ont retrouvés déjà, l'avion a décollé. N'oubliez pas, quand vous êtes dedans, abonnez-vous et vraiment partagez avec les autres qui s'abonnent également. C'est pour la gloire de Dieu. C'est dans le cadre purement et simplement de l'évangélisation. Alors, aujourd'hui, nous avons des textes à lire, mais nous introduisons par ces textes, hein, cette lettre que Paul a écrit à nous autres. Il a écrit aux Romains, mais aujourd'hui ça nous parvient. Donc ça nous aide de comprendre ce que nous allons partager aujourd'hui. Je vais lire, c'est dans Romains 3, à partir du 23e verset jusqu'au 26e verset. Dans le 23e verset, ça parle du péché et de la privation de la gloire de Dieu. Voilà, c'est déjà ça, le 23e verset. Alors, à partir du 24e verset jusqu'au 26e verset, écoutons ce qui dit de la parole de Dieu. Il a dit ceci. Au verset 23e, c'était le péché et c'était la privation de la gloire de Dieu. 24e verset dit ceci. Ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. C'est lui, donc Jésus-Christ, que Dieu a destiné à être par son sang pour ceux qui croiraient victimes propitiatoires, afin de montrer sa justice, parce qu'il avait laissé impuni les péchés commis auparavant, au temps de sa patience. Il montre ainsi sa justice dans le temps présent, de manière à être juste. Nous avons lu, mais je continue l'explication avec le maman et le papa qui est témoin. Tout kotanga makomi ya Nzambe. Pona koyeba likamni tolingi toloba. Awa tolingi kolobela ngolu. Alobi, par sa grâce, en justifiant celui qui a la foi en Jésus. En justifiant celui qui a la foi en Jésus. Alors par sa grâce, alobi, na ngolu na ye. Nde tolingi tolobela makambo. Tolingi toko na ngolu. Omoni tango toza kolobela ngolu. Kola alobi, na tango ya kala, atikaki kaka bongo. Mais na tango oyo, oyo nyonso kokota en rédemption, na moyen rédemption, eza na Yesu Masia. Ako bénéficier pe na ngolu ya nkolo. Tolingi tolobela ko. Totangaka mikolo eleki ba texte oyo, eza kolobela biso ba mama oyo. O Nzambe asala bango ngolu. Tango totangaki, totikaki bongo pona kolakisa. Tala ndenge ezali kosala malamu te na mokili. Ezali kosala malamu te na miso na bato. Ndenge mokili ezali pe ndenge matoi na moto soki ayoki akosepela te. Totangaki Tamar, totangaki Rahab, totangaki Ruth na Naomi, pe totangaki Marie, mama na kolo na biso Yesu Masia. Ezali ba mama oyo bazwi ngolu na miso na kolo. Ngolu eningi kolakisa nini? Balobi ngolu ezali faveur moko immérité. Oyo yo sali ata makasi moko te. Osali makasi te kasi ngolu epesameli yo. Na lisolo ya Rahab, na lisolo ya Tamar, na lisolo ya Ruth na Naomi na Marie, soki to compare yango na lisolo oyo pe bandeko na biso pe mosusu oyo makambo wana ekomeli bango kasi bazwi ngolu te. Tokotanga pe bango. Bongo to bandi na Tamar. Toke na Tamar, toke na Rahab, toke na Ruth na Naomi pe toke na Marie. Na Tamar to ebi masolo to solaki longuement ba mama. To monaki Tamar ndenge nini asilaki ko bebisa na kati to bengi yango inceste. Po atambolaki na bokilo na ye, na tata ya mobali na ye. Donc eza inceste. To tangaki on ndenge ya bomoto inceste.
Toi kotanga Rahab, Rahab to ebike azaki vraiment prostituée monene. Prostituée monene to yebi nde to klasaki bango. Toi kotanga Ruth na Naomi na ndenge babongisaki pona koya kosala to bangaki yango piège na makolo ya Boaz. Bongo Maria anga nazaki na innocente parmi batuana ndenge to alinyaki bango. Mais toi ko baki bazungolu ndenge ni. Omoni bazungolu kokota na kati ya lignée. Ya généalogie, ya auto aliko benga ngolu epesa melibiso na nzela ya rédemption na oyo ezali na Yesu Masia. Tant to tangi texte to balobi na ba oyo bakondimaka ceux qui croiraient et puis to bibisi élément mususu balobi il serait donc de manière à être juste en justifiant celui qui a la foi en Jésus. Tu as la foi en Jésus. Tu crois pour bénéficier na ngolu oyo nzambe apesi ngolu kasi na nzela ya rédemption ya mwana Yesu Masia. Makamto lingito bimisa awa pour to comprendre ba mama. Ezali boy. Omoni tanto tangi ba mama wana moto azwi ngolu po na kati na Tamar makambu ndenge mokile lakisi eza malamu te. Eza ezwi kombo ezali malamu te. Kasa azwi ngolu azungola saliboni akoti na lignée ya ba mama oyo esalaki que ngolu tozwi ngolu ya monene oyo toza ko bika na kati na ngolu na nzela ya rédemption ya Yesu bango wana basi wana makambo ekomelaki bango na miso ya bomoto topesi yango kombo ezali malamu te. Rahab mwasi ya ndumba nana kolinga bala mwasi ya ndumba mais pas n'importe quel ndumba ya monene de Renault. Hein? Oyo ndumba nana kwa kondima ye. Mais Simon ozalaki moko na ba nongi bao batinda maki ba espion po ba kende kotala makambo ndenge zale ko sale ndenge zamala yiko tangu salibota na ye. Simon abi oyanga mwasi nde yeyo mwasi ya ndenge wana nani akolinga ye kasi moko na ba oyo batinda ya nzambe ayeko lobaki sai nani Rahab akoma mwasi na ye. Bon te komona na kati ya lisanga na bango ba ko bota Boaz abotami to moni sikasao Ruth na Naomi bango balobi te Naomi abilokola nga na ebi nde makambo sale makato sala bo mais biso benga ki yango piège ba piège akiye po basala ki nyonso po Boaz abwaka miso epa ya Ruth wazala ki Moabite. Omoni ndenge ngolu nzambe asalaka bongo na mama na biso Maria monzenga ya bato ayebi eloko moko te amemi to kyo benga amemi ngambo bamemi se ngambo po leloyo akota na kati ya ngolu wana po tozo lelo ngolu ya nzambe monene na kombo na Yesu Masia. Bon ça soit to toza koloba boye totali epai mususu omoni ndeko na biso David azali oyo nzambe aza kobeta tolo motema l'homme selon le cœur de Dieu. Mais tango makambo oyo komeli ye na tangu wana ngolu ya nzambe zaki na kati makambo ekomela ki ete makambo nini to bien très bien na histoire ezako leka na livre ya Samuel alobi David tango kaka miso na ye talaki mwasi ya ngani ya soldat na ye Iri aza moto aza Etienne tango kaka miso na ye tali makambo ebandi l'air Iri akeko kufa na front sur ordre secret ya David nzambe amonaki babomi Iri David tango azwi mwasi ya Iri aya botine mwana Bible lobi ça déplut à Dieu et c'est pas ça qui nzambe te nzokande soko tali makambo David asali na makambo ekomeli ba mama na biso to kotanga babengi yango ngolu ya nzambe moto okiko forcer nzambe te po asali na ngolu ya nzambe to komona kango après tant résultat kokisami na résultat makambo to moni siko awande ngolu ya nzambe awande zalaki boy David tango asali makambo wana Bible koma mebi et c'est pas ça que nzambe mukete nzambe atindi prophète na Nathan akene ko ebise alors bi makambo ya sali et sepeli singaite abomi moto pe akamati mwasi ya moto aboti na ye mwana lokola ya sali bongo dans le secret makambo ekomoni sama na miso ya Israël mobimba mwana wana kokufa
pe bakokamata basi na ye ba concubine basi ebele David azalaki na bango alobi akokaba basi wana na moto mosusu pe bakotambola na basi wana na miso ya bato Israel nyonso komona ekozala su secret ya salaki na secret makobimisa na miso na bato bongo likambo ekokisamaki tomoni mwana akufi tomoni l'air David akimi tanga Absalom asili kosala makambo na ndeko na ye Amon po Amon asalaki nini Amon tanga tamboli na Tamar mwana musu abote ba pese Tamar esali mabe na kati ya Absalom esali mabe ndenge moko so tozongi na ba maman bazaki ngolu esalaki pe mabe. Mais la différence est que kuna Nzambe sali ngolu na ye awa na makambo kiko komela pe moto tango ngolu ya Nzambe za na kati te ngolu ezali te Absalom asalaki tu abomaki Amon bon tango ayeko ko tungisa tata na David ndako koti mobulu David tango akimi Absalom azongi selon conseil il y a le conseiller l'incomparable Akitophel ou bien Achitophel ayeko pesa conseil pour le ko les maloba na Nzambe il a fallu kokisama alobi yo pokoma po okoma makasi na ndeko benga tatana il faut tambola ba concubine nyonso zomi Bible lobi batandaki tozana 2 Samuel 12 batandaki basali babongise bango esika na miso na bato Absalom atamboli na basi nyonso ya tatana ye donc il fallait la odieux na miso ya tatana ye pona makambo ndenge en fait elle dit maloba na Nzambe puisque David avait de plus ce qu'il avait fait à de plus au Seigneur loko na Nzambe monike awa ngolu ezate bandiko na ngai ngolu ezalite tozali ko makambo ya ngolu awa soki ngolu Nzambe asali ngolu Nzambe asali ngolu ezana moto te atali ko tuna monoko na Nzambe bongo ndenge nini yo salaki ngolu o ndenge nini yo sali ngolu te pe ezalite bandiko na ngai soki ngolu ya Nzambe ezalite tokoba penenga ko limbola makambo tozoloba te po ezana ba texte mususu eza ko pesa mobulu mais on ndenge nini ndima maki bongo ndenge nini salami bo ou bien pe moto ko ko na kati na erreur soki ngolu tozolobela ngolu po makambo tali ko sala tozali toujours accompagner na ngolu ya Nzambe alobi na ba oyo bakondimela Yesu bakobika na kati na ngolu wana bako bénéficier na ngolu oyo ndimeli Yesu maele ne ko fungwama maele ko fungwa po yeba même makambo yo na boy okosenga Nzambe salanga ngolu tika ngolu na yo pesa ki na nzela mondo Yesu masia efungwa nga miso na comprendre po to comprendre ba texte mususu moto mosusu akokende alobi menga na tangaki na Bible mais bazaki mo ndumba mais Tamar atambola ki pe na bokilo na ye po makambo eza ko salema ba memela biso lisolo ya mama eko batela mwana ndako mwana nde aboti soki mwana kei na wenze ya quartier mama tirali kotambola na mobali ya mwana na ye eza likambo esalemi na siècle oyo pe tango bandeko bakolanda bayebi likambo ko bezali ya solo mwana na pe aza témoin po yaki koyebisa makambo oyo na miso ba mama mpona kotuna mama oyo asali ngabo mama aboti ngai tala ndenge asali aza kotambola na mobali na nga pe sesu likambo kobomba te mukolo ndako mwana akimi ndako mama atikali na mobali ya mwana na ye makambo oyo est-ce que c'est normal eza normalité cela veut dire ezali par erreur moto akoki kotanga menga natangaki mpe na Bible te esalemaki te bongo esalaki te mwana aye koyebisa biso makambo oyo po tomenga kotala makambo mama oyo aboti ye aye po asunga ye abalukeli mobali ya mwana bandeko bamama boyoka makambo oyo nani est-ce que c'est possible mwana na yo ya mwasi oyo boti obalisi ele sengo nyonso ebokilo na yo baye kobalela yo mwana bongo yo ye lobi mwana nga esengo mwana nga boti okeli mwana keli bala pambola mi aboti tango mama ye na ndako ya mwana mama na bokilo balingana pe babombi lisusu te mwana kimi ndaku mama bokilo atikali na ndaku atikali libala na mobali ya mwana na ye bomoni makambo sika bato baza kosala confusion donc tango yo tangi Bible ngolu ya Nzambe ezali ko accompagner yo te okosala confusion na kati ya lecture mais kaka ngolu tozali kolobela ngolu Yesu alobi o Paul aza koyebisa biso alobi ba bakondimela ka Yesu po ezali au conditionnel bo bakondimela ka ye
bango nde bakokota na kati ya ngolu ya nzambe na moyen ya rédemption ya Yesu Masia. Mama mususu kuna mamikoleleki aye alobi ye azana mobali te mais azana zemi. Cela veut dire ngako Maria, Mama Maria. Bon moni makambo, moni confusion. To conseil que maman comme mekata makambo to kotongola mbongo te, pe to moni skaze mekenda te. Au monde ba confusion ya ba genre wana. Tozo lo baboye. Mwana makambo ya ngolu bandeko na ngai. Soki nzambe asali yo ngolu, ozonga na kati ya makomi ya nzambe. Tangu yo kotanga. Maloba la nzambe kosunga yo. Soki kotanga yo moko, sans la grâce, c'est par la grâce, par le moyen de la rédemption. Tangu yo sili kozala justifié, miso na yo efungwami. Paul azali ko conseiller ba Kristu ya Colosse. Alors bina yoki sango na bino. Ndeko na ngai Epafras sala ki musala. Mais loko mona ali ko senga pa na nzambe pona bino. Na liena senga mo. Tika ete botondisama na nguya ya molimo mosantu. Hein? Je vais prier afin que vous soyez remplis de la connaissance de la volonté de Dieu. Que vous soyez remplis de la connaissance de la volonté de Dieu. Puisque ma bonne élève à Moboulou. Paul Tamazali ko conseiller ba Christ ya Colosse a sepeli mingi eza malamu koyoka nzambe eza malamu kolanda nzambe kasi soki otondisami na boyebi ya volonté ya nzambe te passe na biso yango wana passe. Donc makambo ya ngolu bandeko na ngai ngolu ya nzambe tango sai na kati na biso oko comprendre yango zali komona na ngolu ya nzambe nde tango yo kutani na Yesu bani kondima makambo azoloba Yesu alobi boye. Pourquoi yo lui kondima te tout calmement ya alobi ngai na pesi bino maloba boye bino bondima kaka bondima makambo za matata na kati biloko Yesu asili kosala alobi bino bondima yango Paul aza ko expliquer bino bondima. Bénéficier de cette grâce-là qui est accordée par Dieu, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. Bénéficier seulement. Lui, il a déjà tout fait. Donc, dans le 23e verset, alors, makamuna masum. Oza masum, oza privé, la gloire, yanzambe. Maintenant, il y a un masum, mais ça, Yesu. Bon, pour ceux qui sont le que nous avons masum. Et là, on est la biso passe pour la condima. Mouto condima, cela veut dire mouto paye, à ça qu'on bénéficie d'un golu à Zambie. Ceux qui ont golé dans la carte, ils ont pas yondima. C'est la grâce qui nous pousse à croire à tout ce que le Seigneur nous dit. C'est par la grâce que nous croyons. C'est par la grâce que nous acceptons ce que Jésus a dit. Alors, makambo ebele, to tanga, to kozongelaka, mbala na mbala. Nyoso les kaka. Pona kolendisa biso to kwena kati na kobunga te pona kokwena kati na kobunga te ezana makasi na yo te ezapela makasi na ngai te ezali ko bénéficier na ngolu mais pour bénéficier na ngolu balobi madame yo ndimela Yesu si réellement tu bénéficies de la grâce de Dieu tu vas croire aussi parce que le Seigneur a dit sur nous. Donc tu as la grâce, tu crois et puis tu bénéficies. Donc ngolu est pour accompagner biso. Cela veut dire na makasi na biso to kokelo ko mokote na koyoka to kokelo ko mokote na kotanga Bible soko zali accompagner na ngolu ya nzambe te erreur ko ya to moni ba erreur wana mais ba ba sala kiboy bon pour les peu to kyo sala gote et bon on dit nzamba do Bible mais ndenge ni api ba sala ki kobo mais a on dit a condamner bango bon non ya to lobi ezangolu. Si on continue à faire ngolu wana, on a pas questionnement là te, on a pas problème te, on a la kimia. Na kimia na motema, ezali na ngolu, balobi na makasi na ote, balobi na ngolu ya nzambi. Soki yo ondimi makambu Yesu Kristo asala pona yo o bénéficier na ngolu ya nzambe pe o continue na kati ya ngolu o Yesu akumbeli biso grâce que Dieu a donnée et par la rédemption en Jésus-Christ. Ça veut dire ozana ngolu pe o kondima ondimi ozana ngolu, ça va de pair. Soki otiki moko obongate na ngolu ya nzambe asali que o pousse ne pene makomi na ye
oyoki yende ngaza koloba oko découvrir zamalo bakande boye ndeboye tant yo koti directement ngolu ya nzambe ko memayo obana ko comprendre makomi ya nzambe ba mama makambo to ali koloba c'est vrai toki koloba ti mukolesa kwa kozwa biso to ali koloba ndambu na ngolu ya nzambe asala ke na oki ko pesa un court témoignage avec la to clôturer au moins page na ngolu ya nzambe moko asala ke moto alakisi likambo pe na bomoi boye amoni likambo yango na pesa bino déjà témoignage ya ndenge ke nzambe alakisaka ngai na mona alola ngai nazali tozala na bino nzambe asala pe ke na mona na ngolu na ye nazoloba na ngolu na pour citer un petit exemple par rapport na ngai moko absala ngolu ke tolia na ye ngai na lia na Yesu lesa moko ça peut paraître impossible même difficile et qu'on dit ça le matin mais na oya zwi ngolu ya ko yoka maloba na nzambe pesa na Yesu na motema ne a comprendre makambo za koloba ngai na lia na Yesu lesa moko alingaki asala bongo bonta on a foroli miso na ebaki ke azaki ndena kati ya pori mais zaki na pori mais makambo zalaki réellement il a fallu moi na wana bika Nangolu ya nzambe na kisika makambo zali koleka quelque part na kei ba yebisika makambo zali boyebo na bi zela na zakoya na kei j'ai déterré l'enfant qui était déjà enterré tant on a déterré ba chio ya mikemike ba landinga baza ko swanga sali ke nzambe ngolu bango manzaka na minu na ke kozongisa mwana wana tant on a zongisi mwana parce que maman ne déjà zaki c'est quelque chose qui était consommé maman na zaki na tenir ya deuil ndeta na iko la muka na tu me makamni bona tu mama bio nga bon tokere mabonde l'air naza kozela na poko poto ke mabonde ni Yesu ayiko ya aye vraiment bien aye na stéthoscope lokola munganga metango ya ye messe de la qui dressé boyebi verset ndenge zali na kati ya proverbe ou psaume je ne sais pas boyebi ako dresser messe na ye liboso tokolia na miso ba nguna na comment ça na psaume zomona donc mon tambusi na kati ya caméra na technique ayebi makambo eza bongo ba mama makambo to kotanga na makomi soko za na ngolu ko tinda yo ki ondima sans trop de questions sans trop de doute non doute otambola te otangi de mika sinzaba ko na so bien sous forme un film sous forme d'auto sous forme soit lingi bon autant que le docteur na Yesu mapa Yesu la tabouza pembe lokola docteur il peut prendre la forme qu'il veut pour faire comprendre biso azaki na testoscope laisse ko toza olia lokola makambo zala qui fait comme ça ngana tunye boni mwana asali ngabo Yesu asala bu yoko ndima te oyo tembele kio mingi mais so zala kati na ngolu ondimike makambo bakomeza ya solo okondima kamna zolo ba asali bu nene singa la mwa mwana biki la bali ko sepela tokena mama ndeto yoka na mabonde mwana bika tilelo azali bandeko nanga eza makambo ya ngolu tika nzambe apambola muto olandinga na tango tika makambo ya ko tungusana bombo ko tungisa sila comme tungisa mate kota na kati bénéficier na kati ya ngolu rentre dans la bénédiction de cette grâce que Dieu nous a accordée par le moyen de la rédemption de son Fils Jésus-Christ. Rentre, bénéficie simplement. Ne te tourmente pas. Koluka makambute, yondima, problème ezande wana. Kota la kati, ngolo se pesa mela bénéficier nango. Ko bunda le susute. Yondima nde maloba. Ndio maloba zamba zali koloba. Na komo na Yesu Kristo. Tika mo pambola. Mabota e pambola. Bana ba pambola. Mibali ba pambola, basi ba pambola. Ekolo na biso e pambola. Mokili ya Nzambe e pambola. Na makambo bele bazo la biso ba information de toutes sortes. Grâce ya Nzambe ezali na kati na biso, eza na kati. Ata poignée muke ya bato bandimeli à cause de cette petite poignée mokili ezali protégé na ngolu ya Nzambe na kombo na Yesu Kristo. Amen.